Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na bino nyo surtout ba bolinga mama Eliane. Tout na pesi bino mbote, bonne ba santé. Est-ce que vous allez bien? Ouais, bino mama Eliane, tout ça va, tout va bien. Votre deuxième maman va bien. La reine mère qui m'a un caca, elle va bien par la grâce de Dieu. Nzamba mawazo batele kimi ezali et vous de votre côté c'est comment? Boko mela komela ngana ba ki ba ebanga ba balinga kanga. Baza malamu. Ouais, bino mama Eliane tout ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Boy mami lente ngalo banini. Mami lente ngalo banini. Bande konanga ndena bisabino chaque jour que ceux qui olamuki na makasi nzambe la muso na makasi il faut pesa nzambe merci. Kolala kolamuka eza habitude te. Moto tsoko alali ay ocha programme ke na kolamuka lobi me kolamuka ngo yebite. Kolamuka na zaka nzambe soko asali grâce nzambe asali ngolo acho osumu pepe ndo osani olamuki. Soki pe na kolala wana nzambe a décidé alibiki azwa pema na ye azwi pema mutasaka nini mutakendaka tiki mokili oyo akena monde spirituel. Bon, nebisaka bino ki émission nanga nyonso tezaka na signification nango bino mo boyebi. Olamukaki bien yo muto otanga so olamukaki bien kumisa nzambe. Ndeko otanga so olamukaki malamu te kumisa pe ka nzambe. Bible bina circonstance nyonso topesa nzambe merci. L'écoute yango ekiti Vous m'avez dit tout point de vue l'émission aux Zolia, na yebi pourquoi nous avons émission aux Zolia, yo la naranga est bien. L'écoute c'est moi qui dit on femme à comme. L'écoute n'est quitté. L'écoute c'est quitté vraiment. Qui dit ça bien. Même il y a ni tout ça émission Zolia pour la nine. Vous l'avez ça mi? N'a pas péqué ce Zolia. Votre canal là, vous voyez pourquoi na Zolia. Bon c'est un bon appétit. Ah. Tout à mon moment quoi accompagner bisou n'est-ce pas? Kitoko. Azalite nzambe mosusu. Mabeli
alongolaka soni nzambe alola. Na bosa ni safute. Kela safu. Ni na safute. Kela safu. Yo la musique na kela safu. Oh. Je n'ai jamais vu. Bandeko na ngai nena utubisa nako kola kola mukeza habitude ta bandeko. Yo muto otanga mama Eliane to. La so ndenga zoli nga so ndenga na oliate. Na opesa sourire, na so pesa appétit na ndeko azangi azozanga moya kolia. So ba moninga na vandi bo ngande ko na bino nazolia bo c'est parce que nepsa bino ki émission nga za pona wa baby sate mais zakande pona ko bungisa. Ba te belé bataka émission oyo. Ba zo moi quelque chose. À part ce que ali fanatique révolté ndo yo kakanda. Mais ce que telle émission nga na miso bo moto na miso ya mutu malamu ko sepela. Ndeko yozo talanga na tonga lelo la mkiwa makasi. Ozulia fufu ya manioko. Nenga na le fa manioko boye. Muni fufu liquid na nga yango. Liquid yango. Na che fufu boye. Na lie ozu safu. Muni safu yango safu. Ekiti hein? La viande de chèvre. Ozuna mai. Milimai. Kumisa nzambe. Senga nzambe merci. Bandeko. Soki na fandi na olia fufu oyo nde na olia boyo. Na taba. Na safu oyo. Bandeko za na bato. Baza malade. Mutazo bela azo kokakolia te. Mutazo bela ana souci azo yeba te na sane azo mona biloko boyo. Ako kolia biloko yango te. Makasa lia ezate. Yo muto nzamba pesi makasi. Zane sengo. Metengo wane sengo. Kanisa pe babeli tengo osambela na losambo lo banzambe tata. Sunga pe babeli basanini babika. Kozale panza makita te. Kolukato panza makite sike kimia ezali olongola batu kimia. Te. Tango obenga mutu na telefone. Benga ipo pese sa mwa kitoko. Oye kuki ko apporter loko mwa bien. Oye kuki ko sunga ye. Non oye kuki ko détruire ye. Oye kuki ko bebise la journée na été. Oye kuki ko bebise la soirée na été. Mais e bongise la journée bongise la paye soirée. Et ana bande ko babengi nga. Mama na ebisinga mama nitu. Na liaka na pasi. Mama na koka kolia te. Ke balambi ka biloko boye na lia. Na beli mingi ya petit esila. Na koka susu kolia te mama. Tata na moni biloko boye. A petit esila ngai. Na vandi tamulai. Na maladi na nga oyo tungisi nga mingi. Mena yebi te mama Eliane tout tango na mutalaka yo. Esengo nga la zuaka mama. Ukoko yeba te na zuaka esengo soki na zotala yo. Et surtout opesa nga sourire, opesa nga appétit soko zolia. Mais mikolo na moni place ozolia tenga bi mama.
yango nazolia. Nazolia pona mama nanga oyo azo sourire. Mama nanga oyo azo appétit. Mama nanga oyo atala nga ka boy ndebino bozo tala nga. Ya telo kwa ya metela nga papa edo dia wakana ke to mona naka boy mama na mona kete. Na mona eta mkolo moko te me mama atala kangai. Abina nga nazo ke sengo mingi soko ozolia. Soki nazo talo nazo sepela. Soki nazo tala yo nazo yo ke sengo mama ilia nitu. Mwana ngai. Atolo bakata muto ana 70 ans oza deuxième maman. Mais tu es ma fille. Oza mwana nanga. Opesa nga esengo makasi. Kolia na yo pesa nga petit. Mama, zo apeti na kombo ya Yesu. Ta safu. Safu ngo. Maman yoki. Oya bikisa maladi nyonso. Nzamba lola. Belela ye akoyoka yo. Nzambe atika abana ete. Quel que soit problème. Nzamba atika abana ete. Chama bolo mona se. Belela nzamba mawa. Nzamba akoyoka yo mama. Nzamba kopesa yo appétit. Appétit ozo mona pana nga. Ekoya pe pana yo. Okolia bien mama. Yo na bisebino bandeko na nga nyonso. Sola mukina tongo pesa nzambe merci. Yana bandeko musuba na sala habitude. Ala mukina tongo apesa na nzambe merci te. Tanga kola muka téléphone songi bandi. Allo, oyebite tala boye balobi bo bazongi sibo. Oyebite ya sali bo loba kibo na makambu surtout ya lokuta po muto ya pesa ka batu ba rapport mingi. Azaka mingi muto ya lokuta bandeko. To luka situ bato balobi basambelaka. Mingi mi bato basambelaka nde bato songi baana songi baana lokuta. Muto asambelaka muto alukaka kimia. Muto asambelaka muto asangisaka. So muni muto apanzaka bato a muto songi asanga kimia. Bapesa bato kimia te anchor. Na andoki. Tika nga lia nga mama nga zo na ya petit. Mama zo petit. Yo talango silika. Silika na yo. Nga ya mutu ya. Mama na biso azotala nga. Azo apeti. Yo dans la grâce wana. Mutu aza bien te. Ebi mama nde na abo pona lia kitoko. Nazo rapeti so na otala yo. Tocha le banzambe. Tocha lo yembo.
Voilà. Na base pour comprendre tina vidéo nanga pourquoi naza kolia pour na pesa mutu moko sourire, na pesa mutu moko appétit. Ezaki na demande à maman nanga moko abi mami liani tango liaka. On pesa nga posa ya kolia. Maman abiso anzo to malamu te. Maman beli makasi. Ata biloko bwa ko kolia te. Abi mwana nga soka na tali ozolia esala nge sengo. Omona na kiposa na bibola belanga mo eloko na lia. Na tchaka yo bona sotalo na solia. Alors pour na pesa maman biso sourire te. Pour na pesa maman biso appétit te. Bande ko so za bizali ya ko benga batu. Lendi saka baninga na bizaleli malamu pesa ka baninga esengo na motema wana ndeskanza mba osa nini akopambola yo mapamboli ta musoza na besoin osenga ngote mais ba acte na ozo poser yezote na nzamba sa nini nzamba pambola yo sala motema malamu nzamba pambola yo. Que Dieu te bénisse. God bless you mama. Na liete kandolo baki mai pe yango yo pe mela mai ya mama. Mai pe yango na meli ndeko zotalanga soko za makasa kolia na komela mai kumisa nzambe ba ko bana ba hôpitaux oyebi te comment ba souffrir ba zo ko kolekisa ta liquiti eza lokwa ba bébé ba ko kolekisa yango te mai po ba mela mbangu ba ko kate ba mela mai ka ba bonda kuta mela ko sala makasi mela ta muke bongo yo moto nzamba apesi yo makasi apesi yo bomoyi ozole oza komelo kumisa nzambe te pona nini pesa moninga sourire pesa moninga appétit. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki tata nzambe karsa kumuna nzamba nbechenel bana betu bon bisous. Ici c'était votre deuxième maman Eliane Nick la reine mère qui m'a qui en caca. Bye bye.